Voilà, nous avons des gens, des personnes qui travaillent chez Ferre, qui insultent Fally gratuitement, na mambo ya Gims na Fally, qui ne connaît. Donc, nayebi te parti ya Ferre na makambo eza nini. Moto déjà azoswana na bana na ye. Moto aswanaka na bana, atindaka bato nde bafinga bana na ye. En fait, notre ami souffre d'un complexe. Moi, je l'ai toujours dit, un complexe de supériorité. Ye aloba Fally aswanaka na bana na ye. Na bana na ye. Ok, mais Fally aswana na bana ni bana ne ba prise en charge par qui, alors que ye Ferre asundola Davina? Omoni, kanda mosusu eza komona Gims azolia mbongo na tata na ye, Gims azolia mbongo na bamama na ye. Quand on a sacrifié pour ça et on voit que les autres ont gardé leur part, yango omoni finga tata na ye, finga mama na ye, parce que lui n'en a pas. Donc c'est un faux débat wana. Aza mwasi, tobeta masolo ya mibali. Allez. Quand toi tu insultes quelqu'un bongo, actori incumbit probatio, la charge de la preuve incombe à celui qui accuse. Il peut nous brandir une seule preuve que Fally aza bongo, abengi Fally mwasi. Te voir aujourd'hui cracher sur la mémoire des parents décédés Oh là là. d'un artiste Oh là là, oh là là, oh là là. parce que Oh là là. tu veux faire plaisir à Ferre Gola. Tout sauf ça, hein. Sikoyo lokwa artiste aotinda bato bafinga baparent, bato ye aza na preuve, mais ye moko sikoyo preuve, parce que lui, il travaille chez Ferre. Omoni bato oyo baza koapplaudir yo, baposte na bapage, bazala no te na souffrance, tu souffriras seul. Tevia se trompaki quand il dit que Gims asalaka grande musique. Voilà. Place ko vie abosanaki place alobaki mabe. Petite musique. Oza d'accord nango ndenge ya définir? Oui, scientifiquement. D'accord, scientifiquement. Sauf que le débat ne se posait pas à ce niveau. Il y a un texte qui n'est pas dans son contexte est un prétexte. Soki intention ya papa Jean ezalaki ya kodiminuer Fally, c'est qu'à diminuer tous les grands artistes du monde. Papa Wemba abeta concert acoustique bambala ebele. Est ce que banda osala acoustique toute sa vie? Non. Débat ezalaki na niveau ya musique, grande musique na petite musique te. E moto oyo amemi oyo aprésente comme moto ya grande musique, c'est faux. Aza nde moto ya grande musique te, parce que la musique urbaine n'est pas la musique savante. Très bien. Soki Ferre azwi 50 000 $, complexe d'infériorité nde esala bango bongo. Baolinga balobaka eza première partie, deuxième partie te. Mbongo nde yango wana. Okoyoka soni nini olobaki bapesi Ferre 50 000 $? 50 000 $ eza moke? Eza ebele. Mais eza niveau na ye ti. Comment vous pouvez faire déplacer votre leader ti na restaurant mpo ake kozwa mbongo? Babi Ferre azwi mbongo na bar. Ferre azwi mbongo na ye, yo oye kose justifier que déjà azwaki première partie. Première partie bafilmaki te, mpo ani bayofilme deuxième partie? Parmi les bons, il y a le meilleur. General Investment Service. Une société d'un Congolais aux capitaux 100% congolais. L'une des rares qui vous offre une gamme variée de services dans différents domaines. Nettoyage des façades des immeubles et de tout autre espace de vie. Dératisation, désinfection, désinsectisation. Production de papier hygiénique, production de glaçons, spécialiste en logistique, spécialiste de l'immobilier, boulangerie, traitement des plantes. Il met à votre disposition des camions bennes pour l'évacuation des déchets et immondices. Le tout à des prix défiant toute concurrence. Contactez-nous au 085 090 19 99 ou au 082 79 92 076. Rendez-vous au boulevard du 30 juin, immeuble Virunga, appartement 6, premier niveau, Kinshasa Gombe. GIS, le meilleur. Archevêque aleka moto nyonso, archevêque aleka moto nyonso, archevêque Kongolo. Yo bolingo ya motema bebe, yo motema ya mabanza na ngai, Michael Okamba ye, Okamba ye, Michael Okamba ye, Okamba ye, Michael Okamba ye, Okamba ye, Michael Okamba ye, Okamba ye. Mike Lokamba. Omoni sikoyo, l'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info. Voilà, bonsoir fidèles internautes, bienvenue dans cette émission Jardin des Stars, une émission socio-culturelle qui ne cesse toujours à vous donner les informations à travers le monde. Restez connectés, mesdames et messieurs. Quant à moi, je vous demanderai tout simplement vous apêter parce que vous aurez pas mal d'informations à travers cette émission avec Mike Lokamba, l'archevêque de la presse congolaise. Mesdames et messieurs, aujourd'hui, nous allons devoir recevoir notre invité. Il s'agit bien de Maître Steve Kambanga, avec qui nous aurons le temps de survoler, de parler autour de cette actualité musicale. Nous savons tous que l'artiste Fally Ipupa Dicap la Merveille, qui se prépare déjà pour les deux dates du 2 et du 3 mai au niveau du Stade de France. Comment est-ce que engouement ekozala, comment est-ce qu'évolution ezoleka? Nous allons vouloir, n'est-ce pas, ba température. Il y a double stade de France. Il y a le 3 mai, évolution nango pour le moment ezokende comment? Bandeko babengai biso mpona koyeba qu'en est-il maintenant avec la date du 3 il y a mai 2026 pour le Stade de France de l'artiste Fally Ipupa Dicap la Merveille. On aura quand même le temps d'en parler avec ça, avec mon invité Steve Kambanga et pourquoi pas tout solo là avec Ferre Gola, évolution na ye ya Hôtel Accor Arena na niveau ya Paris, hein. Est-ce qu'évolution ezali, est-ce que lenteur ezali, et puis actualité aussi de l'artiste Ferre Gola, Jésus de Nuance, après 2 ans et demi, tomoni comment est-ce que l'artiste Ferre Gola nous a présenté un chèque de 50 000 dollars américains payé par Messie Isidore Otrobeta Masolo nango. Bato mosusu balobi mbongo ya motoki et enfin azwi yango. Bato balobi ebele eza amateurisme, Ferre n'est pas professionnel, il fallait pas bafilmer, il fallait pas aleka na batélévision ekoma na public. Nous sommes avec Maître Steve. Bonsoir, bonjour Maître. Bonsoir, bonjour archevêque Mike Lokamba. Yo na likolo ya évêque. En tout cas, merci Bonne de santé, ça va? Nous inviter. Santé, ça va très bien, très bien. D'accord. Très bien. Avant tout kota na vif ya ba entretien na biso, j'aimerais assez que opesa liloba moko na bandeko balandaka yo oyo mpe basepelaka na yo. Bandeko, okogagner vie sans osala n'importe quoi. Okogagner vie na mosala. Kokanisa te mosala osalaka eza mokie, oyo moninga nde eza ebele. Lelo Lumumba Veya akomi na jeep, Comme na Jeep, akoteka yango, asombi palais, akomi na contrat na entreprise moko ya ya télécommunication. Télécommunication, oui. Lelo oyo kaka kotelema boye, oyo bato bandomona yango lokola eloko te depuis 2013, mais na 2026 lelo Lumumba akomi. Donc place oza, sala makambo osala bien. Coiffeur ya président Tshisekedi na campagne électorale na Kisangani, bayaka na yango ma na présidence. Lelo akoma na présidence, hein? Ouais. Baka eza ebele, hein. Papa Griffe ayebana na kotonga basapato, basapato, kotekaka cordonnier. Bavieux na biso, papa wa Yves Kisombe, vieux na biso, papa na biso Kisombe Kiakumwisi, selon masolo abandaka kosala babiloko ne awa, bambabola banini, mais asalaka ti akoma grand commerçant oyo aproduisa biso mpe bana na ye ebele na politique. Donc mutu nyonso okobanda quelque On part. doit parler aussi des petits Fally, hein. Petit Les Fally, Bwende, de Bwende à Paris, à Paris, leader, akomi na petit Fally, na petit Fally. Na petit Fally de Maluku. Ozomona, donc petit Fally lelo navanda mpenza boye na terrain municipal, bato baoyemba, mais ntango petit Fally akoti na terrain, ah, tozalaka na Richard Tesa jour yango. Namoni engouement mpenza na bango, namoni mpenza navandeli, ah, le monde est compliqué, hein. Ocomprendre, Sarah Lula azoyemba, mais petit Fally azokota, bato nyonso baolanda petit Fally. Voilà. Mais en termes ya talent, ntango mosusu boye pur, omonaka Sarah. Donc c'était une façon de montrer que boko négliger eloko osala te, sala yango bien. Nga na encourageaka bajeune, cadeau euta lola te, po avant bapère wana bakoma bapère nde bakangami na politique, babandaki mpe bajeune. Tokomona Bahati lelo mokolo te, abandaki jeune. Kamere abandaka jeune. Président Tshisekedi abandaka jeune. Kabila kuta azwa pouvoir na 29 ans. Bemba na 36 ans asali rébellion. Ozo comprendre, na 30, 30, 40 ans ekuta ye déjà vice-président de la République. Très bien. Donc bozelaka te oyo kosala lelo, osala yango lobi. Sala lelo, sauf que orespecte banorme ya mokili: kofinga te, kosala mabe te, koyiba te, kodéroger te. Tia bomoto na yo, tia mayele na disponibilité nyonso na mosala. Message na nango lelo eza plus exclusivement na bajeune. Merci pour na message éveil de conscience. En tout cas, bandeko, boza mpe bozwa, bocapte yango, bosalela mpe yango, bosala très très bien, parce que lelo Congolais akomi na distraction, hein, distraction eza na domaine nyonso tout. Donc voilà, so olingi nini, projet na yo ou bien ambition na yo ekokisama, ese réaliser, il faut ozala sérieux yo moko mpe, il faut ozala déterminé. En même temps, nous allons parler à présent de l'artiste Fabregas Maestro. Tomoni ye na poto, na Paris, asali, je crois c'était une émission, batuni ye question par rapport ya bamusicien na ye, ndenge bazolongwa tout le temps, bazokende pa ya Héritier Watanabe. Il a répondu ceci: ye epa na ye bato balongwaka te. Epa na ye bato bango nde balongolaka. Donc eya teke no yo olongwa epa na ye, non, c'est-à-dire batie oyo le mosusu na punition, otambolaki na barèglement te, mbeba, batie yo mopanzi. Na mopanzi wana ezaka batie yo na corbeille. Na corbeille, baotala soki eza eloko ya malamu ou bien eza ya kopola, bazongisa yo. Soki bato ya libanda bazwa envie corbeille ya Fabregas, il y a pas un problème, il y a pas un souci. Est-ce que ce genre de propos oyo Fabregas alobi yango par bato mosusu alobi eza soni lelo, eza dépression. Dépression ou comment? Déjà, il a un problème de la cohérence de la réflexion. Il réfléchit de manière incohérente en fait. Bino File kaka musicien na ye ti abenganaka ye. Bon, Bina Filé, c'est comme s'il y avait un problème, il y avait un souci aussi. Eh, Bina File. Nayebaka, il y avait un souci. Il y avait un souci, Bina Filé ndeko ya Fabregas moko. Il y avait un souci. Mais babenganaka ye te. Babenganaka ye te. Kasi atie na corbeille. Te, la preuve te, kobengana, kotia na corbeille elakisi nini? Donc soki oza na malaise na musicien na yo, nde yango na corbeille. Mpo na ye eza bon. Seka ye bovanda na bato te. Donc selon yo, nga nde tozalaka na Mike Lokamba tant qu'ami, soki toza na mwa froideur, mpo toza bato, ça peut arriver tose comprendre te, nga na toza bien te. Ale lobi nango so namoni yo na ye amo boye, nga na ye courant elekaka te, nabi nga nabwaki yo nde ya lokoti yo. À réfléchir bien ko. À réfléchir bien. Acoustique Biza Match abenganaka ye? Abengana ye te. Ok, Charlie Materazi abengana ye? Abengana ye te. Nayebi mwa musicien na ye balongwa, Bebe Buchu abenganaka ye? Buchu, apparemment aussi pas kobengana, mais nayebi te qu'est-ce qui s'est passé réellement avec Buchu. Déjà, Mike Lokamba, so omoni mwana na bato nyonso asakanaka na bango, ye ka mutu ayaka kofunda baninga, ye ka mutu aka na raison, seka mwana moto. Ekozala te ke yo nde ozalaka malamu, bato nyonso baka pembeni oyo baka mabe. Ozo comprendre? Ye alingi ayebisa biso ke bamusicien nde nyonso basalaki kaka mabe, ye abwakisaka bango nde bayaka kozwa bango. Eza soni moto esala ye. Soni moto ezolobisa ye. Mon très cher frère Mike, so bamusicien balongwe epa na ye, c'est rien, ça ne va pas. Ndenge azoloba ke o soki kopekisa ba règlement nini ya kotia na orchestre? Oh, mais chaque orchestre eza na règlement. Te, règlement nini oyo ya kotia na orchestre ke bato nyonso bakokokango te? Parce que soki opesi cours, bato bapédagogue babi mamu na oloba, soki opesi cours. Opesi examen, bana bazwi te, bango nyonso wa enseignant mabe, oui. Mpo bapesaka cours mpo bana bacomprendre. Donc ndeni ya kotia règlement, bato bakokokango te. Donc omonaki ya bafaux fuyant, les gars a un mental dépressif, ce qui n'est pas normal. Si lui, il pense que héritier azwi na corbeille, c'est que yo obwakaki ngai na lokoti, lokwa na lokoti, napesi yango valeur kama pa yembango ti. Ezala nzembo ya ngai na ye, makuta mibale. Oyo. Abe obengani mwasi na mvula, moto ayeye parapluie, yo osiliki. Ah d'accord, je vois. Donc soki yo obengani bamusicien, otie bango na corbeille et que héritier azwi bango, avaloriser bango, restaurer bango, c'est-à-dire yo oyeba kosalela bango te, ye ayeba kosalela bango. Mwana na biso, moleki na biso moko ya danseuse oyo bakimaka ye na poto, atikaka poto mpo ake epai, azonga epai na ye. Après quelque temps alongwaki mpe héritier. Christelle. Christelle. Christelle azalaka zoba ntango atikaka poto, ayaka epai na yo mpo ayebaki ti azalaka ancien na mouvement ti. Ayebaki ke mouvement na mibeko eza, azofuta nde bango te, bamusicien bazokemba, babetaka te. Yo oza na concert nini oyo oyebi ya référence ya Fabrigas? Bien que concert ye, hein, donc bien que ça pris du temps, mais lelo Barcelone ye. Yo so moni abeti yango? Non, annoncé déjà. Lisolo ya Zénith sekendaki. Ah, oyebi shomi banda babwaka. Mais lisolo ya Zénith, en tout cas boyebisa biso. Nga nayeba shomi ba 2008 ti lelo, abeti ata Zénith te. Sikoyo héritier auti obeta bascène musicale, abeti badome de Paris. Mise mpaka na posa CV ti. Normalement. Yo osalisa bango kaka barépétition, kaka barépétition kaka, yo mona normal. Elingi oloba nini aujourd'hui? So tolobi toplacer Fabregas, il est compétent ya kozobeta, korevenir na baconcert na poto? En fait, il se surestime pour rien. Il est quand même artiste, ouais. Non, le problème avec Fabregas, ase surcotaka trop. Omoni ye alingaka akota na grand salon ya bagrand leader ya mboka, et pourtant ye leader mineur. Ye aza leader majeur te. Ah, donc mpo na ye azomona. Ya mona lokwa il faut batya ye table moko na bafali, na bafere, po Fally alaka ye moko. Fally alaka lokwa avandi boye. Sikoyo na première rang wana ezala bafere, bahéritier, bafabrigas te. Oh. Bakofi, bajibe, bawera. Mais kobosana te, nayebi te mpona lelo olobaki Fabrigas actualité eza te, mais Fabrigas nostalgie. Carrière oyo Fabrigas asali, bato ebele basali yango te. Nani asali yango te? Ah, yebi e après succès sala. Non, je compare pas Fabrigas avec te, kasi na ye Wazekwa lelo, est ce que akoma ndo rappeler biso lisusu e après na fo mutu mo boto signature? Ah, moto aliboma aliaka na fulu, yebi succès sala po tokomaka ya mabe ebeta na Afrique, ebeta concert nini, fruit nini ya mabe esala? Fabro, héritier aleki yo makasi. Aleki nini? Na succès lelo to na carrière? Na carrière, oh. Très bien. Na carrière, na succès lelo, yo omona te point point tourbillon. Nzambe na ngai, totikaka motema mabe. Omoni eloko Fabrigas asala, eza mamofere asala afali. Oyebi no mpenzaki awa na koya te, mais il faut kaka natya motu tourbillon. Neymar sente auti epai na ye ti epai na ye. Neymar wando asala makambo. Non. Aki na succès oyo. Neymar sente. Aza claveriste nete. Azalaki kuna mpe, oui, mais na ye badada mpe basala basuccès. Te, nazoloba oyo aza epai héritier, oyo auti epai na ye ti epai na ye, bayebaki ye. Bon, biso bajournaliste toyebi. Yo journaliste ti tia micro baladeur, yebisa bato ke claveriste héritier wana autaka epa Fabrigas, bato bayebi yo. Mutu chef d'orchestre alongwa, aye kote mpe héritier. Papa, kobukana te. Moni place mpiaka eza, place nzala eza, ata olati bien, olati licha bien, elongi no erevese koya na mia. Très bien, to comprendre lelo bamisia balongwa mpona nzala. Sikoyo deuxième hypothèse, ye alobi ke eza ye eza corbeille, donc ye mpe azwaki na corbeille ya Robino. Ba Robino, parce que bato azwi Ritz Mujinga, danseuse ya Robino, azwi Shomi na Ngweri. Malu, Malu. Ye atinda Robino afinga, atinda nani? Nani? Shomi. Shomi afinga Robino na video. Napesi mbote na mosika epai ya Robino Mundibu, Pakistanais ya ouais, c'est ça la. Donc wana ezalaki poubelle te. Oyo aye siko so, tozwa video na ye wana na Shomi, na video ya héritier na Shomi, wapi eza poubelle? C'est-à-dire, il dit des choses avec son contraire. Non, il ne connaît pas ce qu'il dit. Aosala ba bruit ya cymbale tan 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 sans rythme. Omoni sikoyo ndenge osala bongo. Est ce que osi omoni Héritier asali babimisi ata message moko Héritier aluka musicien Fabregas? Héritier aza na orchestre, musicien aye oluka mosala, bapesi ye test, azwi, azwa ye te mpo auti epa Fabregas. Ye moto atindi Fabregas asila succès na 30 ans. Est ce que yo trouve yango normal? Oza mwana 87 na 2017 18 osili succès. Alembaka te. Ce que j'aime chez Fabregas, n'a jamais croisé les bras. Kasi likolo ya kozanga kocroiser les bras wana, yango Kofi asali feti ya trop feti. Eza mabe. Tokemi directement na Kofi, tokangi parenthèse ya Fabregas. Eza mabe? Te, avant na ya wana Fabro oyo asala wana, eza kaka kolela ya moto akwei na velo. Moni so compétition esili, moto apoli as'expliquaka fort, eh. Donc nanga nazo expliquer, ngai naleki ye, ngai naza boye, ngai natiaki mibeko, nga poubelle. Héritier, mais à l'œil nu na minute oyo, Héritier abeta na Lubumbashi, ye azobeta wapi? Banda janvier bandi ti lelo, le 20 combien, le 24, 23. Le 23, oui. Ti lelo le 24 janvier, banda janvier bandi, Héritier, totanga baconseil Héritier, totanga baconseil ya Fabregas. Tozongi année passée, tanga baconseil ya Fabregas, totanga baconseil ya Héritier. Moni mutu yango nayebisaka o awa, mutu mosusu azofinga mutu aza mutu ya milimo ya dépense, mpo amoni mutu aolia 50 $ na ye, mpo ye aza na makoki te. Jour akomaka kozwa ata mwa 1000 bal boye, akomi na 4 basi, akofutela bandako ba 200 $. Ozo comprendre? Mais yo kutu oyo mosu oliaka 50 $ ono wana na respect, yo moko ozolia, okomema bamaster, ah, lokamba tovandi tolie ya normal. Mais yo moto bandaki kobima motu malamu mpo ozangaki mbongo, jour ozwi mbongo okomi kosala folie. Donc eloko ezozanga baFabregas yango wana. Héritier Wata est structuré, Héritier Wata a des contrats, Héritier Wata asala mamu na précipitation te, asala mamu na ndenge na ye. Sikoyo bango sikoyo nde baza na bamusicien, baomonake na kopola na kini na kobamba mbati kuna, mouvement ezali. Otali musicien Héritier oyambaki awa, aye na kara danger. Nani? Jerry Spear. Otali Miyembe, aza bien. Otali Miyembe, aza calme. Otali soki nani, Seda, aza boye. Na soki ota mosusu Seda atamboka na car moko, akosomba 10 000 $, yo ozwa moto osani. Ah là, c'est vrai, hein? Dans la vie, faut toyebaka musique ya mamba bolingo te. Musique, moto aye mpe koluka vie. Intérêt na ye. Mais eza intérêt ko, eza intérêt. D'accord. Parlons du trophée de Cindy, Madame Cindy. Otunanga ngo deya question wana. Natunaki, orépondaki yango. Maintenant namoni nini? Et avancé omi feti. Et avancé tout le temps fête, nayebi te. Nao imagine kaka ke par miracle Quadra to Cindy, moko na bango mibale, mpo eza couple a binôme, tomoni meyake na moko na bango wana boye bu disque d'or certifié par la SNEP neti Fally. Obike Rambo acapable ya kokende mpenza epa ministre na biso Jean Pierre Liao, asenga badécréter journée mo chômé payé. Oh, comment ça, na ndenge afetele oh, trophée? Papa, trophée ya poupie tia micro, ngai yebisaka yo jour wana ti tia micro baladeur awa, tunaka ata 20 personnes so bayebi nzembo wana. Namoni kozwa trophée sar elengi mpona moni yango vraiment mpasi ndi. Place okóma te, mapate esuka. Omoni émission nasali ano, namoni na TikTok batindeli nga yango lien mo na TikTok, bakati kote na oloba, batie na question ya Idor, napesi ye mbote. Oh, bokwala. Ya pembe certifié, atuna ye mpona mambo ya crédibilité. Abi ti sikoyo nazomona yango kaka crédible te. Afrima wana ya Nigeria, Diamond ayebisaka ye ki asomba yango ti. Soit Kofi arejoindre baFally, bango mosomba batrophée. Soit Kofi azwi trophée ya solo, accompagne baFally mpe baméritaka. Très bien, mais c'est une question aussi de poser à Kofi Olomide. Moi, je pense que Kofi Olomide joue. Osombi lokola baFally na baDiamond. Voilà. To ozwi ocomprendre bango mpe bazwaka. Voilà, très bien. Ya mibale. Bandeno wana orejoindre bango kote bazwaka. Kote bazwaka batrophée wana ya moniato ya kosomba. To yo omérite yango. Voilà. Donc so mérite yango, seke bango mpe bamérite. Très bien. Ya mibale. Ya mibale eza nini? Trophée ndenge asaleli yango feti boye, mabe te feti yango. Eza po asepelisa mwasi na ye quand même, hein, y a pas problème. Te, so babaki ke baza libre ya kosala bafeti na bango, babongo mpenza, qui suis-je? Mpo napekisa moto. Na sens nini azosala fête? Ozomona multitude ya bafête ezosalama parce que Cindy amemi mpe touche na ye oyo acontribue ebele na kati ya Quartier Latin. Et banda akota, c'est vrai, azwi temps, mais nanu batrophée esalama te, nanu bamakambo ya minene esalama te. Mais gloire à Dieu, lelo bapesi ye trophée, pourquoi pas basalela yango bafête? Oh, mais ye abanda comparer aya na Fally ti bosinde ye alobaka zala na salelo logique wana. Cindy aleki Fally mpo ye ayebi soki kote nyonso bakendaka, bato bayebi Cindy koleka, bato bayebi boye. Cindy aza super star, mobali nde moto abenga ye boye. Ah, te, super non te, super te. Yo ozoboya makambo mobali ya moto alobi. Bongo eza évangile. Te, mais tondimeli eti soki mwasi aza super star, olobi ke Fally obeta Stade de France, aye atia yango 3 jours, mais Fally te mona Cindy atia ta date moko ti na Stade de France. Parce que moto azwi trophée ya Afrima, bosali feti vie na biso. Rambo auta alobaka trophée eza musique, eza trophée te, eza nde okota na mitema. Okota na mitema bato, ouais. Cindy akota na mitema bato, soki asepeli na trophée pwani. Très bien, très très bien. Eh Mike, kobukana te noko. Omoni TV nyonso eza bien, eza bien, naluka nasomba ngo. Naloba te naloba TV boye, nalinga yango te te, ozalaka nde nango te. Po Cindy akota bato na mitema. Kofi abike bato balingaka Cindy koleka baa basi nyonso, balingaka Cindy koleka bato nyonso. So ndeni trophée mokie bongo ye asepeli nango mpo ya minimizaka yango. Musique ya batrophée te, ya wana yebisa bino akosaka mpo kombo ya Quadra Kora ma nazwa yango mpona 4 kora, amibamba kombo wana mpo azwa 4 kora, alors que Fally azwa Quadra Frire Mamana, akoma Quadra Frire Mamana te, azwa 4 ya Afrima, azwa akoma Quadra Frima te. Très bien. Comprendre? Donc problème yaka ke jour oyo vie na nga mpenza kolala lamuki boye mpo esalama nango esu te, natieli na ngai point te. Vie abeti Stade de France, retour na yo asenga Fatshi ayetiele mpenza gre yamba ye. Donc pour que Cicéron a justifié la passion de la gloire dans le 30e paragraphe ya Proarche ya Poeta, ayebisa bato abi tout le monde a besoin de la gloire. Donc ntango omonaka Fally na bagloire wana boya baloba matalana mawelisa asala, bozalaka mpe na mposa bokóma kuna, occasion nde ezalaka te. La preuve, trophée ya Afrima oyo yo omonaka mokie, lelo osaleli yango feti ya monene, bato balati pembe pembe. Très bien. Esika okóma te, mapata esuka. Esika okóma te, mapata esuka. Donc comme a si bien dit Steve Kambanga, je dis merci à tout le monde, bandeko botala biso en ce moment un peu partout na Belgique, topesi bino bambote, Londres, France, Canada, Allemagne, na Bangolawa et puis na Brazzaville, hein, bosanti botala biso, nous sommes suivis vraiment na Brazzaville et puis na kati ya mboka na biso, la République démocratique du Congo, na baprovince nyonso tu botala biso, tolingaka bino, na bambuji-Mayi, na Kananga. En tout cas, on est ensemble avec vous. Parlons de l'artiste Ferre Gola, Jésus de Nuance, Nika Boronina, auti kozwa cachet na ye. Bazwi chèque ya 50 000 balles, 50 000 dollars américains. Mais enécessité bapolémique, bandeko mosusu balobi eza amateurisme nde basimbisi Ferre Gola chèque devant la télévision ou bien eye public, na lieu public. Bato mosusu balobi eza mbongo na ye oyo ata 3 ans il fallait kaka bafuta yango, parce que azwaka déjà première partie, sous prétexte nde bato bazoloba azwaka déjà première partie. Eloko nini yango ezodéranger soki Ferre Gola azwi mbongo na ye eke bazwi ye photo? Na banini akota première partie? Pourquoi bato baflatter bongo Ferre na stage? Ata Raphaël na mambo ya jeunesse, ye moko alobaki nalia nazwa nano eloko te. Mama Denise motoki ya makila siko azwa mbongo, botika kokomaki ye vérité. Babi wana ndolela deuxième partie selon seyo. Tobeta masolo ya Ferre ko. Ok, kasi badéclaration ezoya de part et de part. En fait, le ridicule ne tue pas. Malheureusement, nous qui sommes une élite, nous devons être les modèles, mais nous nous abrutissons parce que nous devons faire plaisir à un camp. C'est honteux que cela sort d'un prétendu intellectuel. Comment te vendre bomoto boye? Est-ce que soki Ferre azwi 50 000 $, complexe d'infériorité nde esala bango bongo, baolinga balobaki eza première partie, deuxième partie te, mbongo ne yango wana. Mais nga yango otikala na mama chiffre te mpo eza contrat oyo asignaki. Yo oyebaka te ke na liste wana azalaka te, bato na ye balekaka, bafingaka Sule Kauka. E Sule Kauka moto amanigance mpo balongola Ferre, balingaka Ferre te, injustice na vie ya Ferre, Patie Fally Alpha yo Omega mpo na nini? Fally kuta asala communiqué. En tout cas, pour la mise en lumière de bandeko na nga, natikeli bango clôture. Bango banda olela bavideo eza ti siko ye ndeko wana oyo olobi wana atala bavideo wana te, eh? Ah, azalaka mpe papa mpe na bana. Tozalaka mo sérieux par moment. Okoyoka soni nini olobaki bapesi Ferre 50 000 dollars? 50 000 dollars eza moke? Eza ebele. Mais eza niveau na ye ti. Oh, il faut na arrêter kaka baémission ya musique. Alors, toye na deuxième Te, omoni point. Nango momona ondire tokomo tourner en rond. Apparemment, lokuta, ouais. Te, biso bekomi trop. So le fait toloba boye, baadepte ya camp bamo ondire bozo diminuer artiste na bango. Or ce sont des bêtises comme ça. Donc ya koyaka ata alobaka ete Ferre azwi cachet na ye ekoki, faut alobaka première partie, deuxième partie. E ndaka bongo akooblige mwana azala mayele. Ça, c'est atroce. Donc mwana nyonso azwi 10e na classe, osiliki, mais yo moko papa oya oloba mamba bongo na bavideo, c'est honte. Est ce que Ferre ne mérite pas ya ozwa mbongo na ye? Il mérite, bien sûr. Oh. Donc Ferre azwi mbongo na ye, yo oyo kose justifier que déjà azwaki première partie. Première partie bafilmaki te, mpo ani bayo filmer deuxième partie? Ah, très bien. La logique communicationnelle yango wana. Bazwaka ouverture na clôture. Na clôture, oui. Lokola bazwaka première partie, alakisa biso preuve ke bafilmaka yango awa, topubliaka awa. Soyons sérieux par moment. Il prend les gens des abrutis. Oh, comment ça? Oyebi ekomi pasi à un moment kovanda na badébat musique, hein, je suis désolé. Donc pendant que les gens doivent réfléchir pour l'avancement de la culture, il y a des intrigues qui viennent comme ça, qui débilent des inepties en fait. C'est ridicule. Déjà, moi, qui suis-je pour ne pas accepter que Ferre Gola doit avoir son contrat? Mais c'est honteux que obeti eloko oyo ozongo après 2 mois et demi, 2 ans et demi. Néanmoins, azwi. Moi, je lui félicite. Mais mon problème, c'est la communication et artiste. Communication. Comment vous pouvez faire déplacer votre leader ti na restaurant pour kozwa mbongo? Babi Ferre azwi mbongo na bar. Mais kotala image wana, nazomona hôtel. Ce pays, mon Dieu. Ferre Gola a un domicile, oui ou non? Oui. Avandaka na Lingwala ti. Oui. Akoka koyamba Isidore Kwanja na ndako nini? Aoyambe ndenge nini? Parce que Isidore nde moto azofuta ye. Te. Isidore mpe aza na Isidore azaka na bureau te? Aza na bureau. Mpo nini abengaki Ferre na bureau te? Non, en fait, en réalité, nazala sérieux. Mamba mbongo eza problème te. Ferre azwi mbongo na ye. Mais problème ezake lolenge basaleli yango, barespecte nde ye te. Sali nde basimbisi ye boye, bakangi photo. Avant na tokóma na chèque, tosimba photo. Est ce que déplacement wana kaka? Était-il nécessaire bofaire déplacer ye ti na restaurant moko boye, bolie, bomeli, après bopesi ye mbongo, bokangi ye photo? Dans un mois awa, akokisa 50 ans, moto ya demi siècle. Savoir quoi? Non, mais bon, respecter te. C'est un père de famille, c'est un grand artiste. Vous lui déplacez dans un restaurant oyo na lingala tobenga malewa, mpo bofute mbongo. Bato babi mbongo ekipaka place te. Te. Bato mosusu par rapport mbongo wana, ata na toilette na ozwa. Non. Omoni élégance, statut ya mutu. Ferre est parmi les artistes so tie top 10 ya baartiste, ata na 9e mo Ferre oza. Donc Ferre, c'est l'un des artistes oyo bayebani na mboka. Respectez néanmoins sa carrière, respectez. Mais kotala même image ya Ferre Gola, oremarque que Ferre Gola banda osepela. Kuna kuna tiré nanga attention te. Mais pourquoi fallait bola bebisa biso montant po tomonaki bafutaki cher? Noki bandeko mosusu balobi matalana. Non. Babakisi chiffre. Non. Ata il est le seul là ya kobénéficier 50 000 de dollars américains na kati ya République démocratique du Congo en termes ya cachet ya bamusicien. Papa Molière na ndeko Eliezer bayambaka producteur ya Fally moko boye ya mambo ya Angola na 2014 15. Oyoka masolo ebeta na bacontrat ba 2013. Te, tozoba awa na Congo, awa na Congo, cachet awa na Ebongo Congo ezalaki nini? Francophonie ezalaki mambo bacongolais te. Congo ezwaki organisation. Yo nasi mbongo wana eza euti epai Isidore. Mbongo ya l'État, l'État congolais. Ah, ye nde bapesi na mbongo ya l'État. Oui, eza na mbongo ya l'État. Mpo Fally asignaka na mbongo ya l'État, mambo ya l'État te. Là, je suis d'accord avec toi parce que Fally avait signé directement avec Vivendi. Voilà. Sikoyo lokwa Fally asignaka nde na l'État te, sikoyo mama Ferre bolinga bokolonga bato bwani. Festival ya tourisme, ya musique et tourisme, ngano tozalaka. Fally azwaka moins de 50 000 ndomona festival wana. Ntango tokoloba mama bachiffre awa, bakosana mpo wana ezalaki ya gouvernement. Festival de la musique et de tourisme oyo Fally asalaka plein, les autres jours ezalaka mpiaka. Tozalaka na yo. Tozalaka na na palais du peuple. Ezalaka ya gouvernement ti bapesa Fally 40 000 $. Bon, ya Ferre emonani, hein. Sikoyo place oyo professionnalisme etengami, yango wana place eza sikoyo na professionnalisme. Manière dont on a remis. Yo olingi ogrifele ngai, ngai na mbongo opanzi 50 $, mais ngai nauti ozwa 3000, navandi calme, naomela Coca. Oyebi ke nga amela masanga te. Soki ovandi boye, naomela sucré moko, barman ntango otelemisa nga ntango mosusu mpo na mutu moko boye aza na mwa 4 5 so, mais peut-être tosala yango déjà na bamaster na mo kala. Tokei bakermesse kaka koya ata ba 2017, tokei bakermesse, tovandi siko, toyaki misato, tomela basucré. Jwana siliki nasuki motema ese. Bon, ça va, nga kabeli 20 $ na compte ya masango, olinga otekela bato, mais table oyo tovanda mpo toyaki on dirait concert mo wana biso tovanda. Kasi tokoki yobi ke toconsommer, biso tomelaka masanga te, kasi yo zwaka mbongo na compte ya masanga, yo liango, ozo comprendre? Donc c'était immature. Bon, so na bi immature, baloba bino nani bopekisa apublier contrat na ye? Totiki apublier contrat na ye, mais eloko olobi, nga mpe nasala yango, nasala yango. Je me rappelle encore, ezali na ville, nafandi na place oyo ezalaka kino il faut ezala 5 personnes. Ville mpenza, place. Yo oza yo moko. Nanga moko. Bali babengana yo. Ebi ke sikoyo bato baotala oyo nani Lokamba namo mpena moto na litoya, mais bazali quand même poli, respect. No chef, okoki ofanda no kuna, omoni awa eza place oyo bato bayaka mwa nini. Non, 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 mpona fanda fo nasala ndeni oyo fo somba boye boye. Zwa. Apesi bon. Donc okanisa te ke so moto aosala dépense mokie, c'est que azangi mbongo. To so moto aopublier mbongo na ye te, c'est que yo oleki ye na mbongo. Bino bozwi, bopublier 50 000, toseki. Fally atekaka nzembo au-delà, atekaka nzembo ba 100 000, okakoli bien mwa 80 000. Moto de atekaka nzembo moko 100 000, sikoyo oyo abeteli lisolo ya contrat moko boye ya 50 000. Très bien. Donc c'est ngai kutu nga naolinga kokita ntina se kuna te, okota na badétail inutile. Nga naolinga kaka nalobake Ferre doit imposer. Est-ce que ndenge ozomona photo wana nde bapublier, ezali na consentement na ye? Soki bapublier na, nga naza sûr ke ya na consentement na ye. Ah, d'accord. Parce que so bapubliaki na consentement na ye te, faki basala communiqué de presse baboya yango. Normalement. Donc qui ne dit mot consent, non? Donc et puis te vérifier te, est ce que bapubliaki na compte na ye te? Eza bapage na ye te, na baréseau na ye te? Non, eza na compte na ye te. Ya Isidore, ya francophonie. Eza na bapage ya bapro na ye, bacommunicateur en fait. Seka ayebi. Tracy Eleza, Tracy Eleza. Directeur, soki directeur ya communication, chargé ya communication. Trésor Congolo ezali. Chargé ya communication autoproclamé devenu fan. Ye moko nommé. Ye moko amilongoli, aminoma na document ya repoto. Ah, na document ya ambassade. Donc document ya ambassade nde mutu enomisa ye. Bandeko na biso, kosala mabe. Noko na nga, motu na nga, na comprendre te ndenge akoma boye. Trésor, napesi ye bango te. Te, asala nde nini, akende, ce n'est pas tard. Aye koapprendre communication. Lokola aza na souci eloko yango, aye koapprendre, ekoaider alongwa na bagaffe. Papa moto aleka ye video ya 20 minutes, afingi Fally 18 minutes, alobeli Ferre 2 minutes. Voilà. Comment expliquer ça? En même temps, après ça, bateka babi. Voilà. Toye maintenant na ba déclaration nayambaki Jean Obala. Na eza osepela. Na moto azwi à part ya gâteau na ye. Oliesi. Makasi. Oliesi. En tout cas, Alexis Wetchi kotalaki na Gims, nga koto na ye na petite musique na grande musique. C'est vrai, etamboli, bato tout basaleli yango, ba rebondir, c'est tout à fait normal parce que c'est un sujet vraiment très majeur. Et puis c'est un sujet oyo ozotika bato, ça laisse à désirer. En tout cas, tout le monde azoya na azo rebondir, azoya na ba suggestion, na ba préoccupation, na ba vie. Omona ke soki maître Steve, ata ndenge maître Steve nayambi yo boye, l'heure orépondre e ozala mpe kaka na bato oyo mpe balobaki no te, Steve ezalaki boye, ezalaka boye, ezalaka boye, ezalaka boye. Donc voilà ce que j'aime nde bino bolobaka la beauté du droit. C'est ça, non? La contradiction. Très bien. Alors, la déclaration de maître de Jean Goubal Kalala, mpona ye alobi que la différence entre la petite musique na la grande musique ezo exister. Nayebi te en terme, c'est un langage musical ou comment? Petite musique ou grande musique, tokende na wana. Il n'avait pas tort, Voilà. mais il n'a pas contextualisé ce qu'il voulait dire. Normalement, ouais. Nga alandaki vidéo, non. En réalité, Papa Jean n'avait pas tort. Oui, il existe la grande musique. Très bien. Sauf que 95%, je dirais, il y a musique populaire, il y a musique oyo bayebi, ezalaka nde la musique populaire oyo bobengaka, oyo bango babengaka abusivement petite musique. Parce que la grande musique existe. Eza la musique savante, la musique de recherche, oyo ezalaka genre ba musique classique. Classique. Oyo po biso nga nasala na dissertation na nga ezalaka sur les grands artistes sans ceux qui imposent à l'humanité leur religion particulière. Quand je travaille avec mon professeur la préparation de dissertation, c'est lui qui m'a fait savoir ba différence wana. Bato lokola ba Beethoven, Ba Beethoven, ba Mozart, baza bato oyo basala ba grande musique. Comprendre? Mais musique wana okotambola, okomona yango mpenza te. Puis ezalaka nango, ça eza musique moko eza trop codifié, eza musique moko eza nini. Mais sikoyo vie, erreur oyo asalaki, parce que c'est trompé humain a mutu côté vie se trompaki quand il dit que Gims asalaka grande musique. Place ko vie abosanaki place alobaki mabe. Nde yango wana. Mais la grande Donc, musique existe. Gims asala la grande musique. Ye mona Gims asala opéra, rap eza opéra. Rap eza opéra te, mais Gims eza na parmi banzembo mpe oyo ayimbi. Papa. Eza na banzembo oyo ayimbi. Papa Wemba opéra. Abeta concert acoustique bambala ebele. Est ce que banda osala acoustique toute sa vie? Non. Oh. Fally abeta acoustique. Peut-être alobela na contexte wana, amona déjà. Kasi yango nga akoma déjà. Yango naobongisa na Fleuve Congo Hotel, Fally abeta concert acoustique. Est ce que Fally, musique ni abetaka ezalaka acoustique? Ozo comprendre? Ce que les gens doivent savoir, la musique savante là nde babengaka yango grande musique. Mais Alors la rumba? La rumba eza na kati ya bamusique nyonso, barumba, baslow, banini banini, eza musique classique te. Yango nazoba, yango nde to définir. Yango sikoyo ye abengi yango petite musique. Oza d'accord nango ndenge ya définir? Oui, scientifiquement. D'accord, scientifiquement. Sauf que le débat ne se posait pas à ce niveau. On a dit un texte qui n'est pas dans son contexte est un prétexte. Le débat n'était pas à ce niveau. Son enfant Gims ne fait pas la grande musique ndenge ya kanisaki. Na Gims, na Vieux Jean, na Fally, na Papa Wemba, na R. Kelly, na Michael Jackson, na Beyoncé, na Cardi B, na Lil Wayne. Moi, ça na nani boye? Céline. Céline Dion. Bato tout basalaka musique oyo yabengi petite musique. Comprendre? Parce que soki intention ya Papa Jean ezalaki ya kodiminue Fally, c'est qu'à diminuer tous les grands artistes du monde. En commençant par Elvis Presley, ba Johnny Hallyday, kokita ti na petit Fally. Très bien. Parce que R. Kelly abeta R&B, R&B. Eza musique savante wana te ya okanisa. Ouais, eza opéra eza te, ouais. Opéra te. Céline Dion abeta slow. Comprendre? Céline Dion asala opéra te, mais mpe okosala eloko moko boye spécialement, osali yango, mais eza musique na yo de base. Ya statut na yo te. Voilà, statut na yo, musique de base na yo eza nini? Neti par exemple Michael Jackson, hein, musique de base c'était pop, hein. Yoyebisanga siko Michael Jackson nda oyemba wana, nda oyemba wana. Michael, bamambo asala so, batie carrière ya Michael Jackson lelo, batie carrière ya motu moko ya musique savante wana, otie bango na balance na asali carrière. Michael. Parce que le débat ya Fally na Gims, c'est tourné na carrière. Na carrière, na baprouesse, voilà. Soki ekomi mama connaissance musicale, oui, grâce à baFally lelo rumba eza patrimoine immatériel ya UNESCO, oui. Alors que Gims atikali koya kocontribue te mpo na musique ya Congo lelo ekoma patrimoine immatériel ya UNESCO. Mais Fally fait partie des grandes figures, des prouesses oyo bamemi musique congolaise lelo ekoma patrimoine immatériel ya UNESCO. Nabi bien parmi, mpo boloba bino bokanisi. Nabi parmi. Parmi, c'est-à-dire ya Parce que mambo ya rumba oyo ezalaki ebele. Ba ebele ya Eza mpe kote moko ya bato ya mayele lokola baDidier Momengi. Eza mpe kote moko boye ya bato, oui, eza mpe bakote moko boye lokola mpe balofombo. Eza mpe bakote moko mpe lokola baKojak Solo, bakapaya, bamboka lia omona. Eza mpe bakote moko lokola bafi carré, eza mpe bakote moko lokola bamusicien nyonso, comprendre, baAlain Makaba, tout le monde là baconcourir. Natangi Fally est parmi des figures, des grandes figures. Moi, je pense que papa Jean, moi je suis franc, la musique savante babenga yango grande musique. Mais eza jargon oyo ye aye nango, oyo bato kutu bayebi na bango nde yango te, parce que dans le monde entier bayebi kaka musique et toi bayebi kaka musique. Donc amemi débat ya science na pratique. Na pratique donc. Ozo comprendre? Voilà. Ye ayebi yango mpo atangaka trop wana, vie na nga. Ye atangaka trop balivre, banini. Abimiselanga balivre. Nga kutu na so navandi, napesa nga mpena livre, to bandi otanga, bandi obimisa baauteur. Papa Jean. Papa Jean, napesi yo mbote. Comprendre? Non, moi je pense yango nabi, il n'avait pas tort, sauf que contexte ya débat nde esali ke via fingama. Omona? Afingami trop. Le débat ezalaki na niveau ya musique, grande musique na petite musique te. Et moto oyo amemi, oyo aprésenté comme moto ya grande musique, c'est faux, aza nde moto ya grande musique te, parce que la musique urbaine n'est pas la musique savante. Très bien. La musique urbaine est la musique essentiellement basée en Europe. Vous comprenez? Oyebi que rap français, po Gims un rappeur, hein? Ouais. Gims rappeur. So ozwi nga sala mwa nakokola te, ekola yekola mo banyonso. Okozwa un stream ya hardcore, ka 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 ka, opose voix. Mais biso na rumba, outa na 7 7, il faut transiter oyo na 2 temps, il faut kota ye mosusu na demi temps, il faut beta na 3 temps, il faut ke na 4 temps. Eza babiloko oyo ntango mosusu ke moi je parie fort que la musique rumba eza na batravail koleka musique ya rap. Wana musique ya rap. Ozo comprendre? Voilà. Mais ce que notre frère asalaka nde yango, yo soki oprésente biso ye comme moto yo abimiseli biso Gims lokola Beethoven. Alors qu'il ne l'est pas. Moni place nga na telemi. Très bien. Donc moi je pense humblement, errare humanum est, mon vieux que j'apprécie s'est trompé, comprendre, il s'est trompé na moto oyo ya ye na ye, parce que la notion de la grande musique existe, mais c'est pas fréquent, parce que la majorité ya monde basalaka yango te. Donc nde eza bongo, vieux abude R. Kelly, ayebi mpo na ye Gims aleki R. Kelly na musique. Aboudé Lutumba Simaro, aboudé Tabu. Te, nga na watiaka bakote vieux ozala à l'aise. Voilà, côté vieux azokende wana. Côté vieux ozala à l'aise. Donc selon ye, Gims aleki Céline Dion. Eza yango faux débat. Fally asi arépondre mambo oyo. Omoni mambo oyo osala émission lelo. Fally arépondre na 2022. Napesa réponse anticipative, ayebisa vieux na nga kalala, oza prêtre, amuta mayele, mais otya baninga mwa mal à l'aise trop. Kotia baninga mwa mal à l'aise trop, kobouder baninga, baninga kaka eloko te, yo moto oyebi, hein? Ozo mériter ba respect, mais biloko osala wana ekosenga miso bato mosusu bafani na bango baotomboka yango lelo esami. Et puis, ce que j'ai pas aimé na langage ya vieux, dire que ba warrior bao réfléchir na ndombolo, alors que ye moko Non, il n'a pas cité le nom de warrior. Alobi Ah. bato, abi bato oyo, abi la plupart aujourd'hui, bato oyo Ah, bafingaka. Donc wana baarticle, bajournaliste, bato bakomi baarticle, bakoseli vieux. Bakoseli vieux. Po babe afingi ba warrior. Asignifie ba warrior te. Po elingi elekela. Non, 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 moto afingaka te. Non, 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 non. Alobi bato. Au moins, merci d'établir la vérité. C'est que j'ai pas fingami pour rien. Cité les warriors ou bien les Gaulois, non, non. Bah moni. Abine aza nayebi na kofingama bato baza na Bafingi na bango vieux pour rien. Bon, en fait, bafingi ye pour rien te, peut-être bacomprendre ye mpe mabe. Mais ah, mambo ba warrior, c'est tout à fait normal. Yo diminele bango Fally ti. Obi Gims asalaka grande musique, Fally asalaka petite musique, faut ka basilika. Mais sikoyo biso, sans émotion, tobi ke Gims na Fally basalaka oyo ozobenga petite musique. Po namoni na extra vidéo bosani, abi ye moko mpo azo se reconnaître na petite musique. Mais ye mpe aza na petite Eh, musique. ye moko mpo natalaki, abi biso nyonso Biso toza nyonso kotuna toza, petite musique. Mais moto oyo nde ye akanisaki aza na grande musique, abetaka mpe petite musique. D'accord, très bien. Alors la deuxième question natunaki Jean Roubal Kalala, natuni ye par rapport ya impression ndenge Fally azobeta double Stade de France. Alobi aza na doute fort mpona spectacle ya Fally. En sens nini? Exploit eza déjà en terme ya vente, mais alingi exploit ezala en terme ya musique, c'est-à-dire ndenge Fally asali sold out na premier concert, na première nini date, deuxième date peut-être kala mingi te. Mpo na ye eza kaka exploit en terme commercial, mais eza exploit en terme ya musique te. Akosepela jour oyo concert ekoleka, atala, amona ke non, ah voilà, ekomi exploit en terme musique. Nzambe abomba biso, ngai na ye tolala, tolamuka, tokoma le 2 na le 3, atala comme ça, toyeba mambo alobi. Po bato ebele bakanisaka ke non, soki ah, Fally obeta stade, hey, danger, akomi danger. Donc mpo na ye te. Eza danger. Mpo na ye danger, faut ekoma. Eza danger. Faut ekoma danger ya danger, il faut spectacle na ezala musique. Bongo akoki ebeta kuna, akesala imo babenga wani ya concert. Est ce que babi Fally akesala one man show? So babi spectacle ya musique, c'est ayebi ke réponse ne de eza po Fally akebeta musique na yo Arena. Fally ntango akenda kuna, omonaka alekisaka ba Hans Luzolo basala théâtre. Mpona ye azomona kaka ezozala même couleur, hein? Ah, ba spectacle ya Fally ezozala même couleur, y a pas d'innovation. Vie moto aloba bongo. Bon, natunaki ye, alobi boye. Azela atala soki. Voilà, abi toyebi te so akopesa biso, so akopesaka oyo apesaka, c'est ça qu'il a dit. Apesa nini ya sika? Mpo Fally aza Fally na cachet na ye, papa. So nalonga na bacongolais mpo bolobaki bacongolais baka monotone, mpo vieux alobaki bacongolais tout toaka na de nzembo. Mais sikoyo nakenda wana ndenge ya libanda, Gims wana soki azoyemba biloko nini ya sika ayaka nango? So eza banzembo te. Ya alobi d'une manière générale en termes ya Zela. En termes ya arrangement. Na avancé. Donc nde eza na soki Nino oyemba kote wana, ayemba wana, ifa alongola yango, abakisa eloko ya sika. Eloko ya sika na concert ezalaka spectacle, mpo banzembo eyembama nde eyembama. Akata ye mosusu nzembo oyo nakoma kovivre vie nanga caché polenge nanananga ekoma nananana, oluki baraison mpo zwi l'autre la azochanger banzembo, mais banzembo nde eza yango wana. Mais sikoyo spectacle, Paris La Défense Arena, danse wana etikala ti, comprendre? Danse wana etikala, sali yo drapeau ananananana, sali yo drapeau. En fait, le vieux, qu'il soit patient, azela, akomona spectacle ya musique. Donc lokola eza mambo oyo esalami te, peut-être so conseil elekaki, vieux abiki eza mabe wana, tokoki tobaka. Normalement. Mais lokola abiki azozela, Fally mpe azo se préparer po spectacle wana ezala en couleur. Mais n'oubliez pas que chaque artiste aka na cachet na ye. Mike omondo ya boka ndosala émission boye, soki osali auto introspection, okopaki ke oza na ndenge na yo. Kaka ligne na ngai, voilà. Nga nayaka te, natie tige. Okokoma alo lokola motu mosusu te. Namona nakomi voyou. Donc yebisanga ya boye, oyebisa lokola, oyebisa lokola Paulin Mukendi asala mamu lokola Zakari Bababasi. Akoka kosala yango te. Omoni to oyebisi, omona ntango compétition mwa musique bando abeta, Jacques Ndala azo animé, mona vague azalaka nango. Après bapesa Marius. Marius est très intelligent, mais tala Marius na mambo ya MC, azala na se ya Jackie. Ouais. Là, c'est vrai, ouais. Moto aza na cachet na ye. Soki JB oyemba, ata abi ayemba na deux temps o JB, 7 7 o JB, 3 temps o JB, demi temps, ezalaka bongo. Eza cachet ya motu, timbre vocal ya motu. Mpona moni aprodiguer conseil epai Fally, alobi atravaille vraiment na baarrangeur ya minene cette fois-ci na concert oyo. Bongo Fally atravaille na baarrangeur ya mike. Album nekuta liboso, Droit Chemin, atravaille na bavieux Maika ya liboso. Bon, peut-être so toza clair, vieux Jean Gbala bude bamaika monani babaarrangeur ya mike. Te, abude te, mais quand même Jean Goubal, yo yebi. Ah bon, Maika monana aza moto ya moke, nga mpe kaka motuna na ngai yango wana. Un corps naturellement musical. Ah, Maika aza arrangeur ya moke. Te, Maika arrangeur ya moke te, wana maestro. Hein? Album ya liboso ya Fally, Droit Chemin, en 2006, à travers na bavieux Maika wana. So arrangeur ne monene oluka lelo, mpo aza na bamindele oyo bazosimbele makambo wana. Peut-être bato balobaka, faut tolobaka siko bavérité. Alex Choix, clavieriste afali, obikaka maestro, mama na arrangeur. Parce que bokoboya yeka mpo aza jeune, to mpo aza mwa moke, to mpo akomi na suki ya pembe te, mpo on dirait bakongo ezalaka bongo. Bato bayebi mama musique balandela Alex. Vie natala émission moko bayamba ye, batiela ye nzembo afali wana 8e merveille. Vieux Jean Goubal, nga abengaka ye papa Jean, nabengaka ye papa Jean. Vieux ayoki ye, na comprendre pourquoi nalingaka nzembo yango. Abeza na bamélange, métissage, oui. Mais aondima, ayebisa oyebi eloko ayebisa journaliste wana, mais nazondima te ke Fally mutu ayebi makambo oyo azosala. Dans la vidéo wana. Donc il doute tellement de Fally que même quand il y a un exploit, amona on dirait musicien rumbiste akozala na mayele ya musique bongo te. Problème ekomaka mpe yango wana, façon yo otieli déjà bato na misu na yo. Ya omoni, Fally alobaka na vieux na ye, mpo aza vieux. Nga kutu nabengaki papa, comprendre, papa Jean. Fally alobaka okóma kotia baninga mwa mal à l'aise trop, hein? Ekóma mwa bien te. Chaque jour yo kritikaka kaka, yo bato bazalaka kaka mabe. Moi, je préfère que vieux atekaka plus côté oyo ayebi ke te mi musique. Bandeko na nga tosala, mais eza teka teke bino nyonso boyebi te, c'est pas trop trop bien. Parce que il pense que le roi Gims akoli na poto, abeti musique na poto, impérativement il faut aleka bacongolais nyonso, ce qui n'est pas juste. Ce n'est pas juste ndenge olobi avant tochite, mais namoni mpe bato mosusu balobi c'est vraiment faire la comparaison aujourd'hui entre Fally et Gims, c'est vraiment irréfléchi. Qui a dit ça? C'est mwana mobali nani, Richard, mwana mobali nani, namoni Trésor Kongola ozwa image nani, Gauthier, voilà, Gauthier Sey alobi c'est vraiment irréfléchi. Déjà, surtout na bachiffre d'affaires, il y a pas photo entre Fally et Gims. Fally oyo bozokumisa lelo asala nini, atonga nini, ana mbongo nini? Gims akotisaka ba 40 millions na baconcert na ye moko. Vous voulez comparer Gims avec Fally? Donc pour na ye, on peut pas comparer, il y a pas débat, on ne peut pas comparer Fally, Gims. On dirait kobetela masolo ndeko yango mwa trop. Je suis très mal à l'aise pour nous répondre parce Et puis il est allé très loin. Aza finga ya dénigrer Fally. Déjà, ce garçon-là, c'est un impoli. Il est vraiment très mal éduqué. En âge, Fally aza ya musika. Normalement, ouais. Quand il appelle Fally son ami, Oyebi, mokolo nde fa komiso ami na ye, yo kokomisa mokolo ami na Biso mokolo akomisi ami na yo, eza yo moko. Yo nde faut na ba réserve. Et puis ekomi fier, bakomisi nga, voilà, bakomisi nga ami. Les garçons, je suis désolé de le dire dans les médias, il a un problème de l'éducation. Apparemment, s'exprimer en français ne fait pas de nous intellectuels. Exact. Cicéron disait: Nascitur poetas fit orator. On est poète, mon Dieu, orateur. Mutu nyonso abotamaka na bwanya na bomoto, mais mayele bakomaka nango. E mayele ebandaka na éducation de base oyo babengaka cellule de base, la famille. Suivre les frères. J'ai conclu par te dire qu'il est mal éduqué. Lui, il se permet de comparer Ferre à Fally. Babenga ye kizengi te, babenga ye liboma te. Mais lui, il pense qu'on ne peut pas comparer Fally et Gims. Moni place aza ba problème non ye moko. Tout à fait. Ya wa comparer Ferre na Fally. Oh, Ferre ye moso avandi boye, ayebisaka bango botika Fally aleki nga. Mais ye ayaka quand même na TV po adébiter ba mensonge. Frère, ça, c'est un monde glissant. Je crois que ça sera la deuxième fois. Ntango amankaka Fally to ya liboso, nayebisaka eloko. Terrain ozomaîtrise te, bakota yango bongo te. Nga osomonaka na fingi Ferre? Non. On critique, mais lui, il insulte. Ye aloba Fally aswanaka na bana na ye. Na bana na ye, oui. Ok, mais Fally aswana na bana ni bana ne ba prise en charge par qui? Alors que ye Ferre asundola Davina. Davina akenda Poto na makasi ya noko na ye. Ouais. Là, c'est vrai, ouais. Bienvenu Makanga. Là, c'est vrai. Sikoyo na Ferre na Fally, na aza responsable po Ferre asundola mwana ya mwasi, a mwana akoma chroniqueuse na internet. Bafoto ngo ezocircule ya mwana Ferre alati babilamba mikuse boye, soki nini, baotambwisa yango boye. Awa namonaki yango. Nga personnellement nakoya te na attaquer Ferre mpo na yango, mais si lui, il attaque Fally mpo Fally alobi ke mwana na ye ake kotémoigner contre ye na tribunal, ye alobi bango baza bana basi baoswana. Ko Ferre oyo mwana na ye akangisa ye, akoti cachot mpo mwana akangisa oyo bosala ye ndeni, baswana ye te. Mon cher frère, le français n'est pas l'intelligence. Ne pense pas que si tu es mal poli, on te laisse, tout le monde continuera à te laisser. Peut-être il est glorifié par les Gaulois. Ah, bazo glorifier. Zela na sisa na oloba. Voilà. Na pese conseil. Mon cher, que ce soit ta dernière fois, si tu aimes ta vie. C'est eza une intimidation te, na pese conseil, que ce soit ta dernière fois. Ouais, koya na ba bêtises à genre bongo. C'est indécent même pour l'éducation de tes enfants. Tu es censé faire le devoir de tes enfants. Moi, j'ai fait pour le mien. Tu es censé être un modèle pour tes enfants. Et te voir aujourd'hui cracher sur la mémoire des parents décédés Oh là là. d'un artiste Oh là là. Oh là là. Oh là là. Parce que Oh là là. Tu veux faire plaisir à Non. Ferre Gola. Tout sauf ça, hein. Tout sauf ça. Moi, je suis orphelin de père. Je connais ce que ça fait. Parce que bon, neti nga, ya on a tout na mutu mo lobi. Parce que nde na boye, nde na lera na TV, moi nini nini. Donc so mutu akufi pas biso na na lié. Moi, mon père est décédé en 2006. Non, na bandi mama média te. Si tu viens, tu nous rappelles que moyen nalia mbongo na nga na papa na nga eza te, nde na osala zuwa na bato bake finga yo, frère wana leader na yo alakisa biso Adebayo, alakisa biso Mark Auza, baye moto ati makambo alobaka eutaka epai na ye, mais tu ne seras pas capable de me montrer une seule vidéo, ata ya extrait ya 30 secondes oyo Fally aposte mutu na ye azofinga mutu. Oh là là. Oh là là. Oh là là. Tout sauf ça, na ndeko na ngai Gauthier. Frère, l'ignorance n'est pas une excuse. Et ce que tu fais, c'est comme qui dirait en lingala, ngungi ntango baobeta maboko akanisa baobetele maboko, nzoka baoluka baboma ye. Voilà. Omoni bato oyo baza koapplaudir yo, baoposte oyo na bapage, bazala no te na souffrance. Tu souffriras seul. Mais quel modèle yo opesa na jeunesse? Oza na chaîne, oza na média oyo yo ogéraka, oza na baemployé, oza na bato, ifo bazwa yo modèle, mais baomona yo descendre si bas, dans une bassesse à outrance, pour insulter Fally. Ce que Fally a réalisé, tu n'es même pas à un centième de ses réalisations. Tu n'es pas au monde soki villa ya Gims. Quel est cet artiste congolais, un seul, oyo oyebi na Congo aza na ndako na qualité ya ndako ya Fally? Abi cité moko te oFally atongi na. Bon, ndako nini ya Ferre ekokoma katikati ya ndako ya Fally? Frère, l'impolitesse oyo oza nango, n'amène pas ça dans les médias, ça ne te servira à rien, ça va te réduire. Déjà là, tu es personne non grata. Là, c'est vrai. Est-ce que ces frères-là peuvent se mesurer à Fally, franchement? Poni loyenga bacaméra ekomisi biso boye. Et puis la personne qui le filmait, c'est Trésor Congolo. Chargé de communication autoproclamé. Voilà. De Ferré, oui. En tout cas, peuple, souffrez que je vous le dise. Je ne vois pas Ferre Gola un jour à combattre à 40% Mamba Fally. Voilà ce qui représente Ferre Gola. Des gens pareils. Comment justifiez-vous? Imaginez-vous. Voilà. Nazwa na koko dilaso te. Manon lobaki. Elo pena ina lobango loba na wewe. Imaginez-vous Edi Badiata azo filmer. Elo pena ina loba yango wana. Comment? Imaginez-vous Edi Badiata azo filmer na chata nakotia nani kutu. Ata Nati Lokole. Nati Lokole, oui. Edi Badiata a filmer Nati Lokole, Nati Lokole afinga Ferre. Boko imaginer. Donc bato wana baza censé kozala ba mano, baza censé kozala ba Badiata, baza censé kozala ba Soule Kauka, baza censé kozala ba Fiston Koloke, sikoyo ya Ferre sikoyo nde bango. Tu vois le jour et la nuit. Après, vous voulez que Ferre fasse la carrière comme Fally. Imaginez-vous en un seul instant, Fiston Koloke ba filmer afinga Ferre mambo oyo bango bafingi Fally. Oh là là. Inge sala ndenge ni à la toile. Aujourd'hui ba oyo ba ke Gauthier sala pas Ferre te. Ba oyo loba bongo. OK. Mais tomona Ferre akendo ataye na maternité. Ouais. Tomona ye na Ferre na Festigola. Voilà. Ba oyo équipe mais na caché wana. Tomona ye na Ferre ba ke kokosa Ferre atia double stade de martyr ya Lokuta. Ya Lokuta, ouais. Tomona ye na Ferre. Et puis Cheikh Azui na présence ya Gauthier Sey, non? Skoyo, donc Gauthier travaille pour Ferre, Gauthier insulte Fally. Ce qui veut dire que Ferre qui insulte Fally. Ah, c'est que Fally ne le fera jamais. Oh là là. Donc Gauthier est très mal éduqué, les frères. Je suis désolé, tu as eu l'occasion, il y a encore ta journalisme, et je doute fort que ces gars-là, ça la journalisme. Je parie fort que ces gars-là, comme on a LD, qui a cours, il y a éthique et déontologie. Tout à fait. Parce que, monté à tanga, a comme a formaté. Mais comment on dit ça, le code de la cité? Donc, on appelle moi mon boulot na biso. Voilà. Donc, on appelle moi le langage na biso. Mais à cause ya kotanga, ya koyeba place ya koplacer ba mots, na cause esika oyo na osala mabe, mais na ke na ba mots ya mabe te. D'accord. Na utiliser ba figure de style. Voilà. Oyo na oyo kosala mpona choquer yo sans koya directement. Mais quand quelqu'un, l'artiste de la trame de Fally, pour faire plaisir à Ferre, sous l'œil puissant de Ferre, qui ne dit mot consent. Donc Ferre est content quand on insulte Fally par ses proches. Alors que Fally a réuni les gens qu'il avait invités à Paris, la Défense Arena, pour leur dire que Bosa Moussa na Dino, Boza ba neutre. Nous avons une vidéo où Fally interdit à ces gens d'insulter. Nous avons un communiqué de presse oyo Fally akenda ti bureau, Fally akenda ti na kobenga bato oyo amema na poto, bachroniqueur ya invité na concert, ba antivaleur, borégler bato te. Nous avons une vidéo oyo directeur Edi Badiata azobake soki moto oye korégler musicien mosusu na nkombo ya Fally, tokopekisa kolobela Fally. Mais voilà, nous avons des gens, deux personnes qui travaillent chez Ferre qui insultent Fally gratuitement na mambo ya Gims na Fally, qui ne connaît. Donc nayebi te parti ya Ferre na makambo eza nini. Très bien. En fait, il s'invite dans les débats ya Fally na Gims. Souci na bango yango. Souci na bango eza que na mota baloba Fally, Gims, bacha na Ferre. Bacha na Ferre. Bozwa te. Oh là. Donc il s'invite comme ça na débat. Moni ti baselo bayebi ke ekochoquer to finga yango, mona yango bawayo baloba so motema esuki, finga kaka. Oh là là, mais pas jusque là. Natananga moko, j'ai pas apprécié. Je n'ai pas apprécié. Ba parents, ba parents. Tu sais, surtout les morts, faut avoir des respects. Moi, je suis savant de droit. Si j'ai la procuration de ces garçons en justice, oui, que ba grief eza ebele. Notre État, selon nos lois, bato ya ba deux fois epa na biso baka légitime, toyebi. Non, bah légitime. Et quand toi tu insultes quelqu'un bongo, actori incumbit probatio, la charge de la preuve incombe à celui qui accuse. Il peut nous brandir une seule preuve que Fally aza bongo, abengi Fally mwasi. Bon, peut-être il n'a pas cité les noms. Hein? Il te batuni question eza simple, papa, tuna bamagistrat wayebi. Il y a des indices. Ah, nani oyo ye azoloba ke frère na biso wana omoni asa papa nini? Dans la vidéo, s'adressait à qui? C'est honteux. Je crains fort de la génération qui vient après nous, nos enfants qui ont 10 ans, qui ont 15 ans, bakuta bavideo na biso, batama biso bapapa tosala. Ne soyons pas surpris qu'après 20 ans, kofinga mikolo to kofinga bato baleki na dignité, na personnalité ekoma monnaie courante. Parce que nga no to tobanda okola, ezalaki so omoni mama moko boye amemi kilo na nzela, yo omemeli ye, asaka asenga yo. Omemeli ye, oui, mama apesanga memela. Est ce que lelo ezalaka lisusu? Lelo mama tozoseka, ata mama oyo azoyoka pasi, hein? Donc eloko frère oyo asali biso, areprésente baimpoli ya génération. Donc alakisi biso ke mikolo ezoya ekozala plus pire. Très bien. Et ça, je suis désolé de dire que les frères n'a pas une éducation de base. Po ntango alobaki moto aswana na bana, quel est cet artiste oyo azalaki na problème na bafille? C'est Fally, hein? Alors que président na ye asundolaka bana, ye alingi mpenza ke intellectuel que nous sommes, tobandi oya tobandi oloba mambo ya Ferre na babassesse bongo. Qui sortira gagnant? Ferre est dans une communauté baloba lingala, Fally aza na communauté oyo efongwama déjà. Bokobanda ofinga Fally na lingala lelo ti lobi, bavideo na bino wana ekosuka na communauté, ekopekisa yango. Gérard Dro azwele su date mosusu te na stade mosusu. Est-ce que polémique ezalaka ya kofinga baparent bato, ezalaka ya kofinga bana bato? Mpo na ye, so olandi déclaration, eza que mpo na ye azoestime que l'artiste azotindaka bato bafingaka baparent ya bato. Ok, sikoyo lokwa artiste aotinda bato bafinga baparent ya bato, ye aza na preuve, mais ye moko sikoyo preuve, parce que lui, il travaille chez Ferre. Donc ye lokwa Fally, Ferre atindi ayo afinga Fally. Si tel était le cas que Fally avait envoyé, qui lui a dit qu'on doit régler le mal par le mal? Si tel était le cas, po eza bongo te. En conclusion, il est mal éduqué. Très bien, il est vraiment mal éduqué. Il est mal éduqué, il est complexé. C'est une mouche qui se croit un bœuf. Donc, c'est ça les complexes d'infériorité. Donc oza no awa, mais ozo croire que oza mbinga. Mais il doit régler d'abord son problème de santé. Tu vois pas que ses frères là souffrent? Apparemment, il lui faut un psychiatre. Ah, normalement, en tout cas, je suis très choqué. Il a un Très problème choqué. psychique. Oui. Le frère est malade. Ok, il est malade. Ouais. Maladie mentale? Il doit se faire soigner. D'accord. Parce que un homme normal, surtout un prétendu intellectuel, dire ce genre de sottises, je parie fort, soit atanga te. Mpo mutu oyo aza mpenza na akotisaka matière na mutu na ye te, bongo te. Très bien. Nakoki kondima eloko wana ebima ta. Moni mutu moko ya Ferre azalaka zolo monene boye, afingaka bato makasi boye. Nani wana? Nayebi ye te, nakutana na video. Azala zolo. Aloba makambo ezalaka le compte ye, alobaka makambo na ndenge na ye, alobaka makambo na ndenge na ye. Peut-être soki ezalaki ata moto abongo. Wabeta guitare? Nde namoni ye déjà babeta guitare. Ah, d'accord. Omoni moto wana, so ata moto wana azofinga bato, ekodéranger te, mpo kotaleka boye a ndenge wana, ndenge wana. Mais sikoyo yo moto oyo oyelaka Ferre bacontrat, Nzambe, non, c'est bon. D'accord. Très bien. Merci, Maître Steve. Merci na conseil opesi, na recadrage, pardon, opesi osali na ndeko na biso nani oyo auti korebondir par rapport à ma comparaison Gims et Fally Ipupa, Gauthier Sey. En tout cas, nasepeli parce que motu moko ta osepela ba bêtise ya bongo, trop c'est trop, dans le sens où yo moko, oui, bozolobake non, moto tel azotinda, mais sikoyo yo moko nde oleki mpona koloba bapropos ya bongo. Biso tozotala d'abord yo boye, parce que lelo oza na parent, oza parent, oza na bana, oza na mwasi. Yo moko olobi awa aza mpe na batravailleur. Image nini azopesa na nsima après koloba yango? Ezosala bino bien, babeteli bino maboko epa bagaulois, epa bato boye, epa ya bato. Image nini oyo ozotika yango? Donc ça fait mal. To respecte bandeko bakufi. Tomona yango même que soldat, militaire, policier, soki amoni corps moko oyo ezoleka, bazokende kokunda yango ou bien bazokende bamoment ya baobsèque, bakataka toujours losako. Mais pourquoi pas to respecter bato wana bakufi? En tout cas, nga naza dessus en même temps na yo. Je crois que bon, toza na mokili, Nzambe ye moko ayebi, parce que bato ebele bayebaka te, baswanaka na ebembe te, baswanaka na liwa te, batiolaka liwa te, bakoselaka mpe liwa makambo te. Tellement bato babima gange na se ya mokili, bakoma kotiola baliwa. En tout cas, Nzambe ayebi ndenge nasalaka na bango. Merci, nous sommes arrivés à la fin. Merci, Maître Steve. On se retrouve prochainement pour na monde 6 na biso. Ouais, toi aussi ici. D'accord, bye bye. Archevêque aleka moto nyonso, archevêque aleka moto nyonso, archevêque Pikolokota. Yo bolingo ya motema bebe, yo motema ya mabanza na ngai, Mike Lokamba ye, Lokamba ye, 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 Mike Lokamba. Omoni sikoyo, l'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info.